Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Falo kwa lo kwa yabasifa. Moi sumoko kitoko, moi sinzambe, moi sumoko yabadousor yamakasi. Moi sumoko azalakana beauté otobengaka, beauté exceptionnelle. Triste nouvelle pour la comédienne Sifa Lokwa Bandeko. Nini zoleka, makambwa pasi, makambwa somo, makambo moko. Eh, balobake, tambola mokili Bandeko, oye ba makambo. Bandeko soki ozana ndako, ozana yoka na ndako mikangeli penza na ndako lobike na kobimate. Bandeko koye ba te nini zoleka. Mais ce qui est tamboli, au lamutika na tongo lobi keno, bien que lelo nazo kende nanga musala te, lelo nazo kende nanga église te, lelo nazo kende pai moko te, na tambola kaka bandeko. Kana ko tambola oyo ko bando tambola, okoyoka ebele, okoyeba pe makambo nini ezoleka. Nini ya mabe ezoleka, nini ya malamu pe ezoleka. Ezalaka bongo, mais ce qui ozana ndako, moyen oyo kango wana nyonso te ekozala te, à moins que ce qui ezana batu o balingi ki sondi, ce qui ezana batu oyo balingi ba betela yo lisolo nde okoyeba mwa makambo mususu. Mais ce qui ozana batu te olobi ke non na telephone nanga lelo vu que na kotambola te, na telephone nanga na kokanga, bandeko moyen oyeba makambo ekozala te, donc ezalaka bongo. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo na memeli bino Sifa Lokwa. Comédienne Nabiso, Yakitoko, triste nouvelle, triste réalité pour Naye Bandeko. Ninezo leka na vie ya Sifa Lokwa. Pourquoi Sifa Lokwa a zomo nanate? Nini ojiste eza kaka maladie to eza eloko mosusu oyo ezo leka na vie Naye Bandeko. Lelo de ba vérité. Bino moko boyebi. Na chaîne Nabiso. Chaîne Nabiso ezalaka chaîne moko toyaka kopesa ba analyse ya kitoko. Toyaka kopesa ba information moko ya sur. Toyaka pe na ba toli moko ya ndenge ya bien. Eh wana penza nde ezalaka chaîne Nabiso na système moko ya otolobaka Nabiso kaka tokos makasi. Avant tokota na mwa makambo Nabiso ya lelo ya oyozo le kana vi ya Sifa Lokwa. Pourquoi Sifa Lokwa azo mona na te? Pourquoi azo yo kana te? Qu'est-ce qui ne va pas? Bandeko na lingi nanu na sensibiliser batu onyon sotu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne Nabiso, chaîne moko ya kitoko, chaîne a bien, chaîne a batoli, chaîne a ba analyse, chaîne moko ya bana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bandeko, bozwana nou bakiti. Makambo bongo, en tout cas ngana linga ka makambo bongo to beta masolo bandeko, bozana bino ya kovanda. Ezalaka bien te que non, olande emission na biso na opeta masolo bandeko, mutu ezaka likolo likolo to zo tambola. Bandeko ezalaka bien te, ezalaka na ba risque ebele. Yango na sengaka. Zwa penza kiti na yo bandeko, vanda na système moko ya bien, na position moko ya bien. Tia mwa mai pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni.
Moi eloko ya kolia bandeko ezanga te. Moi popcorn, moi ba biscuit, moi chocolat, yo moko kaka soki olingi ke non nga na kolia ka mbala yo moko. Soki olobi ke nga kaka fufu nga nazalaka mutu wa fufu ezalaka bien soki na olande emission na olia fufu. En tout cas sois libre ya kotia mwa fufu na yo wana ozoliaka kote mosusu ozomelaka kote mosusu pe ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour Etoiline Inès TV. Bandeko, nini ezo leka na vi ya Sifa Lokwa? Bino moko bomonaki, bolandaki na bashena biso to sala ki mwa ba emisyon par rapport ya ba audio moko ebimaki. Ezaki na ba audio moko ebimaki ke non, Sifa Lokwa doit beaucoup prier parce que so ki a zongeli ba makambo a teatre, eza na ba esprit, ezo landaye boye boye. Bandeko. Après ba message wana bino moko bo uteki kolanda ba prophétie ya baby la donja pe tango pe abimaki akendaki kamba ka ndenge zalaka bandeko baby la donja pe ayaki na ba prophétie na ye alobaki ke non ye selon ba prière na ye zambe ya tata Simo Kimbangu a confirma ki ye ke non si falo kwa il faut azongela musala na ye. Il faut abanda ko sala. Si koyo bande ko kandenge boyebi kandenge na bando yebi sabino na ebandeli tambola mokili oyo kamakambo tambola mokili omo na makambo bandeko kaka na ba recherche na biso kandenge to mesana to lingaka ko blukela bino ba information to lingaka ko lukela bino ba makambo kandenge zalaka na koluka na biso kandenge to lukaka bandeko makambo eye kokota. Makambo ango nini bandeko toye kozwa ba appel na ba message ke non ba makambo nyonso bo se rappeler na émission moko na utaki ko sala ya 2 semaines passé bandeko na émission wana nde a partir ka le jour on a sala ki émission ya Sifa Lokwa bandeko déjà na zwa ki ba mwa message ba tu déjà ba komela kinga ba tu mosusu kutu ba tiaki na ba commentaire. Bien que na ifasa ki nanga parce que eza mwa vie privée talaka ka bablo mususu totika kangote bandeko ba mususu pe ba bengaki za batu mususu penza ba bengaki appel moko mulai to sololi batu ba yeko bete langa li solo ya makambo ezo le kanavi ya Sifa Lokwa bandeko ba makambo tellement na zo yo kango mingi na moni mwa repetition ya même makambo batu bazo betela. Eza teke non eza mutu moko kakate. Eza batu diferent. Mutu oya bengi ya beteli yo. Même histoire. Nde na loba kiten. Comme deja na zui ebele ya batu deja ba bengi. Na meka kotu na pe na source d'information na biso kandenge zalaka. En tout cas nga na lingaka vraiment soki na ye. Na ye na mwa makambo moko eza nango sur. Bandeko. Nde mwa information na biso ba yeko flashe biso ka mwa muke. C'est ainsi que na zwaki mwa courage wana na lobite. Makambo yo na ya ko partager na yango na fami mobimba. Fami na biso ya social media ka ndenge to lobaka. Comme ça to partager makambo yo biso nyonso to yeba nini ezo leka na vi surtout ya comédienne na biso. Bandeko, avant na kota na mwa li solo wana. Soki nanu oeme video te, en tout cas na osenga yo na pete nyonso, na bolingo nyonso, batia kaka na lela ba jem na bino pa possible. Nga na linga kananga ba jem, botie la biso ba jem pour que video etambo la kitoko. Bandeko botia ba commentaire na bino, ba commentaire o na boyaka, mingi zala kande ba commentaire moko ya mafinga. Yango penza na boya kana chaîne ya bana nzambi to lingaka ba commentaire ma finga te soko zo ya na yo kana cadre na yo ya commentaire ya bien commentaire moko ba conseil commentaire moko ba remarque bien en tout cas to ko sepela me ya ma finga le kana yo na système kaka ya tokos makasi bon sala pe partage ya vidéo bandeko e ko sunga biso mingi makasi. Si ko bandeko information on a zwaki. Mokilien. Somo. Balobi ke no denge za boyi. Denge za boyi mama Etoiline. Problème eza ke Sifa Lokwa.
azwande mobali. Mobali moko ya malunga. Ce qui dolobi mobali ya malunga, c'est que c'est un homme responsable. Mobali oyo penza ayebi kozwa soin ya mwasi na ye. Mobali oyo ayebi kozwa vraiment soin ya bana na ye. Yango to babenga ka mobali ya malunga. C'est vrai, ezana mibali mosusu baza ya malunga ata soki azana mbongo te, mais ayebi ko respecter mwasi na ye, ayebi kozwa soin ya mwasi na ya bana na ye. Ata ya mukeka ka ayebi ke na tongo ifona la mukana kendoluka. Na tongo ifo na kendaka. Mwasi nanga ifo alia. Bana nanga ifo balia. Yango babenga ka mobali ya malunga. Batu mosusu omona azana bambongo na ye. Bambongo tolobaka bambongo. Mevina ye mobimba iza kaka ki infidelite. Basi kotoyo. Azonga kotoyo basi. Yango bako benga yo mobali ya malunga. Bako benga yo te. Parce que ozana sans wana ya ko respecter mwasi na yo te, ozozwa soin ya mwasi na yo ya ndako te, to soin ya bana na yo te, yo mbongo na yo nyonso ezaka kabasi mataboyi kitaboyi wana bakobenga yo te ki oza mobali pe ya malunga. Siko pona sifa lo kwa bandeko, c'est l'homme à source d'information. C'est l'homme quand ndenge na betela ki bino lu solo ke na zwa ki ba message na zwa ki ba appel bandeko batu ba confirmer que non. Si falo kwa ndenge to olo babuye. Si falo kwa azui mobali penza ya malunga. Mobali azo zwaka swana ye. Mobali azo respecta kapeye. Si koyo, nde mobali wana ayaki koyebi sa si falo kwa keno. Nalingi lisusu na mona yo tena ba makambo ya teatre. Nalingi lisusu tena mona yo pembeni ya batwa teatre. Oza la musika. C'est vrai, oza na yo na ba kapasite na yo. Oza mwasi moko obandaki ko jouer kitoko, mais nalingi biloko wana lisusu te. Bandeko, to fongola mwa parenthèse, kandenge zalaka. Sikoyo, soki makamboyo kandenge to obeta masolo keno, azui mobali ya malunga, ekendaki, ekitaki, emataki, ekitaki. Bandeko, mibali oyo ba pekisaka basi na bango basala te. Bazalaka na raison to bazalaka na raison te. Wana question na otuna bandeko botie la biso ba réponse na ba commentaire kandenge zalaka botie la biso penza ba moi réponse ekosa la biso bien mibali oyo ba pekisaka basi na bango basala te basala kama lamuto basala kama be pona réponse na nganga na osala analyse na ndenge nanga bino pe bosala ya bino na ba commentaire bandeko côté nanga eza na deux points. Point ya liboso, ona koki koloba, mibali oyo bapekisaka basi na bango kosala, basalaka bientôt basalaka mabe. Point nanga ya liboso, na koki koloba, la plupart ya mibali bapekisaka basi na bango kosala te, pona ki jalousie. Omoni mobali a se sentir ke non, soki mwasi nanga akomi kosala, akolinga mibali mosusu. Manque de confiance ya mobali. Donc mobali a osale la mwasi na ye confiance te. To jalousie na ye e komi mwa mal placé. Bon, eza te ke non eza kaka mal placé, mais nandenge mosusu to oki koloba basi mosusu pe ba pousaka mibali basale la bango confiance te. Dans quel sens? Bon mona basi mosusu lelo ya mabala. Mwasi anda kwa libala, donc aza na position te. Ndenge to mona ko mona mwasi mosusu aota la television na mobali na ye bazota la soki filme omonika mwasi a kria moni mobali na television a kriye ke mobali wana kitoko wapi. Imagine mobali aza pembeni mwasi a kriye bongo. Sikoyo mobali a kosepela to mobali a kosilika. Bandeko esalaka mwa pasi. Yango omona mobali mosusu ata soki mwasi asalaka kindumba te na ndako libala. Aosala na iki ndumba tena nda kwa libala. Meka ba mwa ajustement. Soki mwa likambo imonani. Omoni mwasi ya komi kukumisa mibali mosusu. Siko epesa ka mibali mwa ba ide wana keno. Mwasi nanga akoti soki l'opportunité se presente. Mwasi nanga akoti kobima. Akoti pe kobando sala kindumba kobima na mibali mosusu. Yango mwona nabaka mosusu mibali mosusu balingaka basi na bango ba kendo sala te. Et deuxième de choses bandeko, point nanga ya mibale,
eza ke eza na basi. Soki mwasi azo sala te, wana c'est une femme soumise. Donc place nyonso ko tambola batu nyonso to bakoyeba ke mwasi o penza azalaka na soumission ya niveau moko pas possible parce que azo sala te. Ayebi ke pona kolata nanga, pona kolia, pona kofutela ndako eza mobali. Wana akotia soumission na ba dimension nyonso to. Mais soki akomika ko sala ki soumission wana ekimaka. Akomi mwasi moko impoli. S'il s'agit a finga mobali akofinga. S'il s'agit a lobela mobali soki ndenge nina koloba na ye sans même se gêner. Yango bomona ka mibali mosusu soki déjà première pas monike na ebandeli kaka mwasi a sali soki 2 mois. A moi ça changé ba attitude a comme qu'on est correspondre mon bali du n'importe quoi yango mona mi bali mosusu ba lingaka basi na bango ba kendo salaté parce que bandeko et loko e photo ye ba biso basi ezalaka recommandation déjà na bible pour nous les chrétiens chrétiennes donc eza déjà recommandation moko ezalaka déjà na bible que non l'homme est le chef de la maison quel que soit que na ba circonstance mon sous peut-être les maris ne travaillent pas parce que mon sala ezo mona na te c'est toi la femme qui travaille yondo zo zo charge ya biloko nyonso ndako et loko il faut yeba que mobali atikali ka mobali c'est lui le chef de la maison ata soki ba futi yo mbongo combien avant obimisa avant otinda epai na bino avant opesa mama na bino ton mari doit être informé bien que eza mbongo na yo eza salaire na yo parce qu'il est ton chef suko soki mobali déjà a se retrouvé na moi ba situation moko boye moi si respect ezate moi si akomi ko sala ndenge ya lingi yango bomona ka mibali mosusu balinga ka basi ba sala te mais otolobi ke te ke non mobali ya sifa lo kwa o ya sika mobali na ye o ya bali ye ye pe aboyi moi si na ye a sala te parce que moi si na ye bando respecté ete te Babilo mosusu batu mosusu surtout soki mutu kande tolobi mobali ya malunga soki deja mutu azana mwa kombo bino moko boyebi na monde ya théâtre surtout ba comédienne na biso bandeko bazaka deja na image ya mabe ba comédienne na biso oyo nanu babali te en tout cas image na bango ezalaka mabe babenga ka bango ka bandumba ba finga kabango ka bandumba ezate ke nga mutu liboso na ekolo babongo te na emission na nga na ekolo babongo te mais tolanda na ba emission ebele bango moko atana na ba emission na bango balobaka ka ke no ba finga kabango ke bazala ka bandumba boye boye mataka ikitaka donc ezala ka bongo sikoyo soki mobali ya sifa lokwa aza mutu moko deja aza na kombo bino moko déjà bo comprendre mutu déjà soki azana kombo ata soki lelo to mona te mariage place ba sala ba biloko nyonso ka ndenge tambola ka to mona te mais soki mobali déjà azana kombo na image déjà ya bato a théâtre façon ekenda je m'excuse façon ekenda bandeko ebele a bato déjà to yebi image na bango ata soki basala kana bango kindumba teme façon batu nyonso babenga ka bango ke bazala ka ka bandumba ba mosusu o babimaka basi na basi ba mosusu mibali na mibali babimaka donc ba moi image wana nyonso un homme responsable surtout un homme o yazana kombo bandeko ekozala moi pasi au moins mibali oyo neti na oki ko pese exemple neti ba mibali ya tatine coquette Aza déjà mutu oya travaya déjà na ba makambo ba réseaux sociaux ayebi déjà. Ba mibali neti ya ba Naomi Lufyakenda. Donc ba mibali ya bongo déjà yé déjà na monde ba théâtre aza déjà ayebi nini le kaka déjà ayebi aza na moi patience wana lobi ke non ata soki ba fingi biso ba fingi ngana moi sinanga donc toza ba star eza ka bongo mais ezana mibali mosusu to basi mosusu ba comprendre na bango te to ba kokoka na bango ko supporter ba charge wana te parce que ma finga bande ko bino moko bomonaka soki moi sikaka na mobali na ye basi ba balani surtout ba star na biso o ba balani soki balingi ba finga moi si ba finga ka ye moko te
bakendaka pe kozwa ba photo ya mobali na ye er mosusu na ba photo ya bana na bango ba ye pe bakomi kofinga ka bango donc moi ba point na nga kaka na linga kina pesa sukoyo de votre côté chère connaissance chère abonné un kandenge boyebi les amis surtout de Sifalo quoi mobali apekisi mobali ya Sifalo quoi apekisi Sifalo quoi kosala kotuna kaba théâtre apekisi ye azala pembeni ya ba comédien te bandeko eza eloko a bientôt eza eloko a mabe botie la biso na ba commentaire parce que toki totali ba makambo yo tokoki ko kozwa mo réponse hein ça fait un bail atana ba mariage kande to mona ki ba mariage ya ba sasa ya ba tantine coquette si falo ko azala kite basa cérémonie oyo ya ba mama Karine pala asala ki ba cérémonie na ye presque ba comédien na ba comédien nyonso bazalaki mais ye azalaki te moi ba cérémonie kandenge to monaka monaka ba feti to ba matanga to monaka lisusu Sifalo kwa te na kalawana ezalaki excuse que non abelaki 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 et puis ye koya o ba prophétie ba lobaki ezongaki ekitaki mais Sifalo kwa azomona na kaka te na ba théâtre azomona na kate ezala ba matanga o comédienne boyeleti ba comédienne ya Suzy Bantu akufaki ke son âme d'ailleurs repose en paix to mona ki Sifalo kwa te to ekota la paix cérémonie ya Mira Essa o ya auti kokufa ya pas longtemps azalaki te et pourtant aza ba o ba kufi baza pe ba comédienne moko ya minene O babanda ki ko joue normalement présence na ye il fallait kaka ezala mais présence na ye ezala ki kaka te donc kandenge balobi ke non mobali na ye apeki si ye ko sala ba film mobali na ye apeki si ye na ba makambo azala pembeni ya bato ba théâtre mobali na ye aboyi donc makambo yo bandeko donc to éviter le pourquoi mobali na ye apeki si ye kandenge to lobaki to yebite soki Eza kaka pona kombo na ye alingi na ye bato basakana na reputation na ye teto ndenge ni toyebi na biso te mais kotala boye Sifalo kwa azomona na te na ba place nyonso ezala matanga ezala ba fete ya ba mariage ezala o basalela kisugi mutu nani fete d'anniversaire ya surprise amona na kate donc to omona ye te atamu kete Azo mona na te, azo yoka na te. Bande ko botie la biso ka ba commentaire na système moko ya bien. Botie la biso ba commentaire. Mais ce qui est appelé mobali na ye, moutou nyo sa saka na ba raison na ye. Hein? Et puis Sifalo kwa, c'est une femme aussi sage, une femme matire. So ki ba makambo wana ke, ezan ango makambo kandenge tolubaki, ezan ango ya solo solo en tout cas. Avant Andima, Azouaki Penza y est mon copé temps, y a qu'on réfléchir sur ça. Je suis sûr que Azouaki peut décision ka aboué dans les vidités. Parce que Aza moi su moko Azalaka pe intelligente, Azalaka mature y a ma kasi et puis elle a toujours été sage. Wana Penza de bon moi biloko na lingilaka. Sifalo kwa mingi. Sifalo kwa jamais okutaye ke non. Yango bando finga batu yango ekenda ki mataki en tout cas azaki nena ba comportement wana te elle était toujours calme et surtout dans son coin wana pinzande ezalaka moi comportement ya Sifalo kwa bandeko ya muke kaka to yaki kosala na bino moi partage ya lilo botie la biso ba commentaire bo partager pe video oyo et tambula batu mosusu bayeba place nini Sifalo kwa aza bye bye la famille